Bien-aimé, topesi biso sumbote na kombo na kolo Yesu, Nzambe akumbama, Nzambe anetolama. Toye lisusu na rendez-vous na biso ya prière ya pokwa na lelo. Alléluia. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Oh. Alléluia, amen. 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 Alléluia. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Oh. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Adorons les rois. Adorons les rois. Adorons les rois. Amen, alléluia. Adorons les rois. Amen. Adorons les rois. Adorons les rois. Amen, alléluia. Amen. Bien-aimé, tozali kotombola mingongo na biso, topesa Nzambe merci mpona bolingo na ye, topesa Nzambe merci mpo azali Nzambe malamu, topesa Nzambe merci mpo abatelaki biso depuis le matin ti tokomi na ntango oyo, topesi ye merci mpona bolingo na ye, tobandi kobondela na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Seigneur notre Dieu, topesi yo merci mpona bolingo na yo, topesi yo merci mpo obateli biso, topesi yo merci mpo oza mobateli malamu. Topesi yo merci parce que tu es notre assistance. Merci pour zali Nzambe na bolingo. Nzambe bikamwa. Tika ete kombo na yo kumbama. Kombo na yo netolama. Yango te élevé yo parce que tu es notre Dieu. Te élevé yo parce que tu es notre assistance. Te élevé yo parce que tu es notre appui. Sois glorifié, sois exalté. Nzambe tata, Nzambe na kolo Yesu. Tonetoli yo parce que tu es le Dieu qui nous soutient. Glorifie ton Saint-Nom, ô le Dieu de gloire. Glorifie ton Saint-Nom, ô le Dieu souverain. Kolo kumbama, kolo netolama. Tu es élevé parce que tu es le Dieu incomparable. Le Dieu trois fois saint, papa c'est toi. Kumisama, kolo nabikamwa. Kumisama, le sauveur de l'humanité. Kolo kumbama na yo Nzambe. Netolama na yo parce que tu es notre assistance. Tokumisio to netolio Nzambe malamu. Tokumisio to netolio parce que tu es notre assistance. Glorifie ton Saint-Nom, papa. Kolo kumbama, kolo netolama. Na kombo na kolo Yesu. Tu es notre appui, Seigneur. Notre assistance, Seigneur, c'est toi. Te élevé, te exalté. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe malamu, Nzambe bikamwa. Merci pour la bolingo na yo nkolo. Merci pour zobatela. Te élevé, yo, Seigneur. Te exalté, yo. Le Dieu de paix, c'est toi, Seigneur. Le Dieu de bonté, Seigneur, c'est toi. Toye panayo pona kokumisa bibo Nzambe na yo. Toye panayo nkolo pona kopesa matondo. Kumbama Nzambe malamu. Kumbama Nzambe mobateli. Mobateli malamu ezali yo nkolo. Yango toye liboso na butuna lelo nkolo kokumisa kombo na yo. Toye konetola yo poza Nzambe na biso. Toye konetola yo parce que tu es le Dieu souverain, le Dieu qui ne suffit à jamais, c'est toi. Glorifie ton Saint-Nom parmi ton peuple, Seigneur. Glorifie ton Saint-Nom parmi nous. Oh nkolo. Nani aza lokola yo Nzambe? Nani aza lokola yo mobateli? Mopesi na kimia nkolo eza yo. Yango te élevé, te exalté yo. Dans le nom puissant, au nom de Jésus. Alléluia. Amen, amen, amen. Bien-aimé, toye lisuku posa liboso na Nzambe atosenga Nzambe alimisa masumu na biso. Ayeba kolongola nyonso mabe kati na bomoi na biso tokanisaki epesaki elokumu te Nzambe alimbisa totomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Seigneur, nous venons auprès de toi pour te demander pardon. Le Dieu qui pardonne, Seigneur, c'est toi.
Les dieux qui enlèvent les péchés, Seigneur, c'est toi. Voilà pourquoi nous nous approchons auprès de toi. Nzambo alimbisa kezayo. Limbisa masumu na biso nkolo nguya. Limbisa masumu na biso nzambe. Nzambo alimbisa kezayo. Pardonnez nos péchés, Seigneur. Pardonnez-nous dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Pardonnez-nous, ô nkolo. Nzambo apardona kezayo. Yango toyepa na yo nkolo. Nzambo alimbisa kezayo. Limbisa masumu na biso nkolo. Limbisa masumu, Seigneur. Nous sommes venus, Seigneur, devant toi, le Dieu qui pardonne, Seigneur. Pardonnez-nous, ô de nos péchés. Pardonnez-nous parce que tu es le Dieu qui pardonne. Nzambe limbisa. Limbisa masumu ya moko na moko. Limbisa biso pozali nzambe olimbisaka. Papa, toye nzambe kosenga bolimbisi. Limbisa masumu, Seigneur. Nous ne sommes pas justes devant toi, nkolo. Kolo limbisa masumu na biso. Longola mabe kati na bomoi na biso nzambe. Toyepa na biso nzambe, toyepa na kosenga bolimbisi. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Oh nkolo, limbisa. Limbisa. Seigneur, si yo kolimbisa te, nani akoki kolimbisa biso? Na masumu nkolo tosalaki nzambe limbisa. Nkolo yokela biso mawa. Nzambe na mawa eza yo. Nzambe na mawa eza yo. Nzambe na mawa eza yo. Na kombo na nkolo Yesu. Merci pour na mawa na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Papa, merci pour la mawa na yo. Merci. Alléluia. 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 Kolo yokela biso mawa. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, soki tokoki kotelema esika tozali, tozosala notre prière d'ouverture. Nous sommes dans le livre d'Habakkuk. Habakkuk chapitre 3, verset 1er à 19. Prière d'Habakkuk le prophète sur le monde des complaintes. Éternel, j'ai entendu ce que tu as annoncé. Je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans les cours des années, ô Éternel. Dans les cours des années, manifeste-la. Mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu vient de tes mains. Le Saint vient des mots des parents. Sa majesté couvre les cieux, sa gloire remplit la terre. C'est comme l'éclat de la lumière des rayons partent de sa main, là réside sa force. Devant lui marche la peste et la peste est sur ses traces. Il s'arrête et de là il mesure la terre. Il regarde et il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent, les collines antiques s'abaissent, les sentiers d'autrefois s'ouvrent devant lui. Je vois dans la détresse les tentes de l'Éthiopie, et les tentes du pays des mendiants sont dans l'épouvante. L'Éternel est-il irrité contre le fleuve? Est-ce contre le fleuve que s'enflamme ta colère, contre la mer que se répand ta fureur, pour que tu sois monté sur tes chevaux, sur ton char de victoire? Ton arc est mis à nu. Les malédictions sont les traits de ta parole. Tu fais la terre pour donner cours au fleuve. À ton aspect, les montagnes tremblent. Le torrent d'eau se précipite. L'abîme fait attendre sa voix. Il lève ses mains en haut. Le soleil et la lune s'arrêtent dans l'air de mer. À la lumière de tes flèches qui partent, à la clarté de ta lance qui brille. Tu parcours la terre dans ta fureur. Tu écrases les nations dans ta colère. Tu sors pour délivrer ton peuple, pour délivrer ton nom. Tu brises les fêtes de la maison du méchant. Tu la détruis de fond en comble. Tu perds de tes traits la tête de ses chefs. Tu se précipites comme la tempête pour me disperser. Poussant des cris de joie, comme si dévorait déjà les malheureux dans leurs repères. Avec tes cheveux, tu fous la mer, la boue des grandes eaux. J'ai entendu, et mes entrailles sont émues. À cette voix, mes lèvres frémissent, mes os se consument, et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre le jour de la détresse, le jour où le prochain marchera contre le peuple. Car le figuier ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, les fruits de l'olivier manquera, les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de blé dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir à l'Éternel, je vais me réjouir dans les lieux de mon salut. L'Éternel
Le Seigneur est ma force. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches. Et il me fait marcher sur mes yeux élevés. Au chef des chantes, avec instrument à cordes. Maranatha, Tobetele Nzambe Maboko, Nzambe Akumbama, Nzambe Anetolama. Maintenant, nous allons implorer la présence du Saint-Esprit parmi nous. Et que Molimo Nzambe bakotambwisa biso. Molimo Nzambe bakokamba biso. Tout demeurer sous la présence du Saint-Esprit. Prions le Seigneur. Alléluia. Seigneur, nous prions pour ton esprit, l'esprit de Dieu, l'esprit de la vérité. Nous voulons, Seigneur, que ta présence puisse se manifester à nous. Cher Saint-Esprit de Dieu, assistez-nous, l'esprit de la vérité. Nous venons près de toi, ô cher Saint-Esprit. Manifeste ta présence parmi nous. Manifeste ta présence parmi nous. L'esprit de Dieu, nous t'invoquons, Seigneur, ce soir. L'esprit de Dieu, nous t'invoquons parce que tu es notre assistance. Cher Saint-Esprit, manifeste ta présence parmi ton peuple ce soir. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. L'Esprit de Dieu, que la présence nayo parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kombonaye kumbama, mulimona nzambe, mulimona nzambe, manifeste-toi. Nous sommes en train d'implorer ta présence au milieu de nous. Nous sommes en train d'implorer ta présence parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, cher Saint-Esprit, manifeste-toi parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh l'Esprit de Dieu, laisse que la plénitude de ton esprit puisse nous accompagner. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Molimona Nzambe, tobeleli présence nayo. Tobeleli présence nayo. Nakombo nankolo Yesu. Alléluia. Nzambe malamu. Nzambe nabikamwa. Tozobondela. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Tozobondela. Et que ta présence puisse nous accompagner. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Sois glorifié, sois exalté. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Nzambe malamu, Nzambe nabikamwa. Tobeleli présence dans kati na biso. Tobeleli assistance dans kati na biso. Na kombo na nkolo Yesu. Enlève tout ce qui n'est pas de toi parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Nous sommes dans les moments favorables. Dans les moments où tu es parmi nous. Voilà pourquoi tozobelela yo. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Cher Saint-Esprit, prends contrôle de toutes les choses. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Merci, cher Saint-Esprit. Merci, cher Saint-Esprit. Oh Seigneur, tozobele la présence à molimona yo katina biso. Tozobele la présence à molimona yo katina libota. Tozobele la présence dans molimona yo, oh l'Esprit de la vérité. Soutiens-nous à être avec toi. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Kolotobelelio. Kolotobelelio. Alléluia. Alléluia. Merci pour ta présence. Merci pour ta présence. Alléluia. Alléluia. Kolotobelemi. Pembeni na yo amama sanjoli. Tobonzeli yo bomoi topesala yo mitema posana yo ekolo kumama kati na biso yaka musungi na bato tobeleli yo bomoi topesana yo mitema posana yo nkolo kumama papa telema na nkembo kati na biso
yaka musungi na bato tobeleli yo ye bomoi topesa na yo ye mitema posa na yo nkolo nkolo kumbama. Bien-aimé, tozobondela nzambe akumbama kati na bomoi na biso, nzambe amimonisama kati na bomoi na biso. Na prière à Daniel tozobanda yango lobi et que Dieu puisse se manifester dans nos vies. Tomona loboko na ye, tomona ye kosala, tomona ye kosala minene dans nos vies. Dans 10 jours à prière à Daniel tozokota et que nzambe a se manifester na kombo na kolo subanda kobondela. Alléluia. Kolo toye liboso na yo nzambe, tobelemi epa na yo nzambe malamu, tobelemi epa na yo nzambe bikamwa. Kolo mimonisa, kolo mimonisa, mimonisa nkolo na nguya, mimonisa mobateli, mimonisa o nzambe bikamwa, mimonisa o le Dieu incomparable, mimonisa o nzambe abongwani te, mimonisa papa malamu, mimonisa na kombo na nkolo Yesu. Le Dieu incomparable, Seigneur, c'est toi. Kolo tobeleli yo, mimonisama nzambe malamu, mimonisama na yo nzambe na mawa, mimonisama na yo nkolo na bankolo, mimonisama na yo nkolo na bankolo, mimonisama na yo o papa malamu. Nous venons auprès de toi, Seigneur. Nous venons auprès de toi, oh Dieu. Nzambe mimonisama, nzambe mimonisama. Le Dieu qui soutient, Seigneur, c'est toi. Mimonisama nkolo, nzambe na nguya, nzambe na bikamwa. Toye liboso na yo nzambe, mimonisama na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Tomitiki epa na yo nkolo na bango, tomitiki epa na yo Seigneur. Alléluia. Merci Père pour ton appui, merci Père pour ton assistance, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Nzambe malamu, nzambe bikamwa. Oh papa, tobeleli yo, tobeleli yo, tobeleli yo. Kolo Seigneur, dans notre prière d'intercession, tous en a besoin mimonisama. Mimonisama parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Sois glorifié, sois exalté. In the name of Jesus Christ. Te bonne libo nzambe na yo. Kolo mimonisama parmi nous. Tomona yo. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Bien-aimé. Amen. Bien-aimé. Tozobomde na lisusu. Comme nous avons dit dans notre jeûne de prière, tozobomde la chaque lundi, et que Nzambe aiba kokokisa ba œuvre na ye au cours de cette année dans nos vies, et que l'Éternel accomplisse ses œuvres dans les cours des années parmi nous, et que dans les cours de cette année, Nzambe aiba ko manifester ba œuvre na ya malamu na kati na bomoi na biso. Yango wana banda ko bondela yo moko yebi o posa na yo o Nzambe alingi asala na bomoi na yo. Loba Nzambe kokisa nkolo ba eva malamu na bomoi na ngai. Mbulo Nzambe nalingi namona loboko na yo. Mbulo Nzambe nalingi Nzambe osala boye. Nzambe kokisa yango, manifeste yango, eke batu bamona yango. Tobandi kobonda na komona banda kobondela Nzambe akokisa ba eva na ye na kati na bomoi na yo. Au nom puissant de Jésus, Nzambe toye liboso na yo. Accomplis tes œuvres dans les cours des années dans la vie de ton peuple. Accomplis tes œuvres, Seigneur, dans la vie de ton peuple, Seigneur, au cours de cette année. Nzambe, nous voulons, Seigneur, que tes œuvres puissent se manifester. Manifeste tes œuvres dans la vie de ton peuple, Seigneur. Ce soir, nous sommes en train de prier, Seigneur. À chaque fois, Seigneur, nous venons auprès de toi. Kolomi monisa, o se manifester, Papa. Toutes les bonnes œuvres que tu as promis à nous. Et Nzambe à la manifester. Accomplis, Seigneur, ces œuvres dans les cours des années. Nzambe, Papa, et que le bonheur puisse accompagner ma vie. Et que Nzambe za l'accompagner terre na biso. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Oh Nzambe, Papa, accomplis ba œuvre na yo. Na kati na bomoi ya libota na yo. Accomplis ba œuvre na yo. Na vie na biso. Accomplis ba œuvre na yo. Na bomoi na moko na moko. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo, accomplis tes œuvres. Au kombo na nkolo Yesu. Accomplis tes œuvres. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh nkolo. Oh Nzambe malam. Nzambe bikamwa Seigneur ezayo.
Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe kokisa ba œuvre na yo. Kokisa ba œuvre na yo na bomo na libota. Kokisa ba œuvre na yo. Les bonnes œuvres, Seigneur. Et se manifester dans nos vies. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Manifeste tes bonnes œuvres parmi nous. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Tomona loboko na yo. Tomona bikamwa na yo. Tomona yo kosala parmi ton peuple. Ce soir nous prions. Au nom puissant de Jésus le Seigneur, tous bonnes de là, où se manifester tes bonnes œuvres parmi nous, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, manifeste tes œuvres parmi ton peuple. Nakombo nankolo Yesu, nakombo nankolo Yesu, nakombo nankolo Yesu. Nzambe, manifeste tes œuvres au cours des années parmi nous, manifeste tes œuvres au cours des années. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, manifeste tes œuvres au cours des années. Nakombo nankolo Yesu, manifeste tes œuvres dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolotomo na yo, bikamo na bomo na biso, et que le monde puisse voir ta main parmi nous, et que le monde puisse voir ce que Dieu est en train de faire parmi nous. Nakombo nankolo Yesu. Père, nous venons auprès de toi, Nzambe, pour se manifester. Kolo tomona yo, tomona loboko na yo, tomona bikamo na yo, tomona yo kosala, na bomo na moko na moko, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Oh Père, merci Seigneur, parce que tu es en train de manifester tes œuvres parmi nous. Merci, oh Père, parce que tu es en train de manifester les bonnes choses dans nos vies parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Kolona nguyan, kolona bikamwa, tobondelio, parce que tu es notre assistance. Nakombo nankolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, tozobonde na lisusu, parce que nous sommes entrés dans le 10e jour de Daniel Zobanda Lobby, sous la mouvance de la 2e tribu Otozokota, les tribus de Lévi, et que Dieu va nous accompagner. Alléluia. Na ba problème nous sous tozanango nzamba ko accompagner biso, parce que Dieu est avec nous. Nous sommes dans la 2e tribu de Lévi. Oyelakisi, Dieu m'accompagne. Loba nzambe accompagner ngai na prière oyo ya Daniel ya 10 jours ya Daniel oyo. Nzambe pesanga makasi na ba kokota na kati na prière ya 10 jours ya Daniel. Nzambe omimonisama et que nazala kondima et tu m'accompagneras à partir de demain jusqu'à la 10e jour, et je serai toujours avec toi. Je serai toujours dans ta présence. Tobandi kobonde loba nzambe accompagne nga na 10 jours à prière à Daniel oyo. Nzambe accompagne-moi, Seigneur, parce que nous sommes, Papa, Seigneur de Dieu puissant, dans les moments où toi tu vas nous accompagner. Accompagner nga nzambe, Papa, na 10e jour ya prière à Daniel oyo. Nzambe na lingi na mom na loboko na yo. Nous sommes dans le mois de sacerdoce. Et que Papa, 10 jours ya Daniel, kolo yo mimonisama, kolo mimonisama. Tomona loboko na yo, tomona yo kosala, na bomo ina moko na moko, na kombo na nkolo Yesu. Père, accompagne-nous, Seigneur, accompagne-nous, Seigneur, na 10 jours à Daniel oyo, kolo tomona yo. Nzambe Papa, tomona loboko na yo, Nzambe accompagne biso, parce que nous croyons avec une ferme assurance que le bonheur et la grâce vont nous accompagner tous les jours de nos vies, jusqu'à la fin de nos jours. Et que toi, Dieu, tu vas nous accompagner, Papa. Kolo nzambe accompagner biso na kombo na nkolo Yesu. Accompagner biso na kombo na nkolo Yesu. Accompagner biso na kombo na nkolo Yesu. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe Papa malamu. Nzambe Papa nalamu. Accompagne-nous, ô Père, na 10e jour, dans 10 jours à prière à Daniel. Et que nzambe tomona yo. Tomona loboko na yo, tomona bikamo na yo, tomona yo kosala, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Merci parce que tu es notre Dieu. Merci parce que tu es notre assistance. Merci parce que tu es notre appui. Nzambe malamu, nzambe na bikamo. Accompagne-nous, Seigneur. Tomona yo kosala, Seigneur. Tomona yo ko accompagne biso. Na kombo na nkolo Yesu. Accompagne ton peuple. Accompagne ton peuple.
na kombo na nkolo Yesu. Accompagne ton peuple, na kombo na nkolo Yesu. Accompagne ton peuple, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Nzambe malamu, nzambe na bikamwa, kolo tozosenga accompagnement na yo. Tozosenga accompagnement na yo. Na 10 jours à Danielo nzambe, tomona loboko na yo. Tomona yo kosala nkolo. Tomona yo nkolo na nguya kosala. Tomona yo kosala ya minene. Na bomoi na biso, na kombo na nkolo Yesu. Accompagnez-nous, ô Seigneur, dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. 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 Nzambe accompagne libota na yo. Accompagne libota na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, tozo bon de la lisusu boye. Et que l'habitant banda prière. Nzamba yeba ko kabola biso na masumu. Yeba ko kabola biso na o nyuso tu ya distraction. Nzamba yeba ko kabola biso na o nyuso tu ememaka biso na nzela ya mabe. Nzamba kabola biso. Parce que tozo kota na prière oh ya Daniel, nous allons tous à la concentrer na prière à 10 jours, à 10 jours à Daniel oyo. Et que pendant ce temps-là, Nzamba kabola biso na mabe, Nzamba kabola biso na distraction, Nzamba kabola biso na lokuta. Oh nyonso ya lokuta Nzamba longolango. Oh nyonso ya molimo ezo déranger bomo Nzamba longolango. Molimo nyonso tu oyo ko déranger vino Nzamba longolango to bandi ko bonda na kombo na kolo Yesu. Nzambe kabola biso Nzambe na masumu. Kolo tozo bondela na 10 jours ya prière Nzambe kabola biso papa na molimo ya distraction. Kabola biso nkolo Seigneur na oyo Nzambe papa ezo sala ke eba kopesa lokumu te. Tout esprit ekoya pour déranger, oh Père Seigneur, ma vie de prière. Pendant ces 12 jours de Daniel, Nzambe kabola biso. Nzambe kabola biso na masumu wana. Kabola biso na distraction. Kabola biso na lokuta. Kabola biso. Longola o nyonso tu ya bolembu na bomoi na biso. Longola o nyonso tu ezo ya ko déranger. Vie de prière na biso. Longola o nyonso tu ezo ya ko distraire bomoi na biso. Longola o nyonso tu molimo ekoya pona kopesa yo oyeba ko bunga nzela na Nzambe. O nyonso tu papa ya distraction. Oh nyonso ya bolembu. Oh nyonso tu ya mabe. Oh balingaki basala pona ko détruire vina Nzambe kabola biso nango. Oh longola ngo musika na biso. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe kabola. Kabola papa. Kabola biso na masumu. Kabola biso na mabe. Kabola biso na mabe. Kabola biso na mabe. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe longola Seigneur. Molimo ya lokuta. Longola nkolo. Molimo ya koina. Longola Seigneur. Esprit oh Seigneur. Ya mabe Seigneur. Oh nyosu papa. Ezo ya pona ko déranger bomo na biso. Tozo bomdela. Weba ko longola biso. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. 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 Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Bien-aimé. Amen, amen. Amen. Bien-aimé, tozo bonde la suboye. Nzamba eba ko longola plano su ya monguna na kati na bomoi na yo. Oh monguna zo ko sala pona ko détruire vie na yo. Pona ko détruire avenir na yo. Pona ko détruire devenir na yo. Nzamba longola ngo. Yango to bandi ko bondela. Nzamba longola plano su ya monguna na bomoi na yo. Nzamba longola ngo to bandi ko bondela au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Toutes les plans de l'ennemi dans nos vies. Nzambe longola yango. Nzambe longola yango. Plano su ya monguna papa. Na kati na bomoi na biso nkolo longola. Longola yango. Oh nyosu Nzambe papa. Azoluka pona kobebisa avenir na ngai Nzambe. Longola plawana. Oh nyosu azolunga kobebisa devenir na ngai Nzambe. Longola plawana. Na kombo na nkolo Yesu. Toutes les plans Seigneur de l'ennemi. Oh Nzamba sali. Pona kobebisa avenir na ngai Nzambe esimba te na bomoi na ngai. Esimba te na bomoi na ngai. Plan ya monguna Nzamba. Bako simba te. Monguna réussir te na plan na ye. Oh bazoluka kosala pona kobebisa vie na ngai. Monguna réussir te na plan o azosala pona kobebisa avenir na ngai. Monguna réussir te na plan o azosala pona kobebisa devenir na ngai. Monguna réussir te dans le nom puissant de Jésus. Yango tozo bebisa. Plano su ya monguna kati na bomoi na biso. Plano su ya monguna. Oh zoluka pona kobebisa avenir na biso.
ezala nile sans effet na kombo na nkolo Yesu na kombo na nkolo Yesu monguna azala sina succès na bomoi na biso playa monguna dans la vie de mon frère ezala nil et sans effet playa monguna pour détruire avenir na biso ezane fete playa monguna pour détruire devenir na biso ezala Seigneur na fete playa monguna pona ko détruire avenir na biso tozo bebisa yango ebima etika ekweya ezala nil et sans effet na kombo na nkolo Yesu tout les plans de l'ennemi pona ko bebisa avenir na yo oyeba ko progresser te tous les plans de l'ennemi oyeba ko bebisa devenir na yo oyeba ko progresser te tozo bebisa yango na kombo na nkolo Yesu na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Seigneur, au nom puissant de Jésus-Christ, nous détruisons tous les plans de l'ennemi dans nos vies, tous les plans du diable pour détruire avenir na biso. Kolo to bebisi yango, esimbate to bebisi yango, tous les plans de l'ennemi, oyezolunga ko détruire devenir na biso, et que plan wana esimbate tozo telemela yango na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu playa monguna o bazosala mpona kolelisa bomoi na yo nzambe totelemile yango ezane fete na kombo na nkolo Yesu monguna kolonga yo te monguna kolonga yo te molunga ko détruire avenir na yo te monguna ko détruire devenir na yo te monguna koyeba kobebisa playa nzambe na bomoi na yo te yango tozobebisa playa monguna na bomoi na moko na moko na kombo na nkolo Yesu na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, amen, amen. Bien-aimé, tozobondela suboye. Nzambe ayeba kolongola avenir na yo na prison ya monguna. Nzambe ayeba kolongola pe susu devenir na yo na prison ya monguna. Yango tozobondela eke avenir na yo nzambe alongola ngo na prison ya monguna, devenir na yo nzambe alongola ngo na prison ya monguna, banda kotombola mongongo na kombo na nkolo Yesu. Seigneur, au nom puissant de Jésus-Christ, nzambe tobondeli longola avenir na ngai nzambe na prison ya monguna, longola Seigneur devenir na ngai na prison ya monguna. Kolo tobondeli nzambe malamu nzambe bikamwa na bomoi na moko na moko. Kolo longola Seigneur avenir ya libota na wana prison ya monguna, longola devenir ya libota na wana prison ya monguna na kombo na nkolo Yesu. Tozobondela longola avenir na bango na prison ya monguna na kombo na nkolo Yesu. Monguna longa bango te, monguna longa bango te. Nazobekisa matiti mabe nyonso tu ezali na prison na bango, matiti mabe ezali na nzoto na bango. O nkolo na losambo ya lelo tobondeli nzambe longola matiti mabe oyo ezoderange Seigneur avenir na bango mpo baprojete. Longola matiti mabe o nzambe na avenir na bango na prison, longola nkolo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Longola bango Seigneur na prison, Seigneur na prison ya stérilité. Nzambe longola Seigneur libota na yo o baza na besoin ya kobota nzambe babota na prison ya stérilité. Nzambe longola na kombo na nkolo Yesu. Nzambe na bondeli ba etre ba géant bakweya nkolo na kati na bomoi ya libota na yo. Kolo tobondeli na priere ya Daniel nzambe ba etre ba géant bakweya na kati na libota na yo. Nzambe papa longola libota na yo na prison, longola ba Seigneur de tout puissant libota na yo, nangola bango Seigneur avenir na bango Seigneur elonga na prison, devenir na bango elonga na prison. Matiti mabe nyonso tu nzambe bakokweya na nzoto na bango, makiti mabe kweya na le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe tobondeli na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci papa parce que tu es Dieu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, tozo continuer kaka kobondela. Loba nzambe bimisa libota na ngai na prison ya monguna, bimisa libota na ngai na prison ya bato bazoluka kosala nga mabe. Nzambe obimisa libota na ngai na prison yango banda kobondela bondela bondela. Nzambe abimisa yo na prison ya monguna, nzambe abimisa yo libota la yo babima na prison ya monguna. O nkolo buka ba prison nyonso tu obimisa bango nkolo nzambe na prison ya monguna. Buka o nkolo ba prison nyonso o monguna azosala pona ko détruire avenir ya libota na yo, pona ko détruire devenir ya libota na yo. Nzambe tozobondela buka ba prison wana na kombo na nkolo Yesu. Bimisa libota na yo nzambe papa
Nzambe tobeleli yo, Nzambe tobeleli yo. Bimisa libota na yo na prison ya monguna na kombo na nkolo Yesu. Banda kobondela Nzambe, bondela Nzambe. Abimisa libota na yo na prison ya monguna. Abimisa libota na yo na prison ya monguna. Bondela Nzambe wana. Abimisa libota na yo na prison ya monguna. Bondela Nzambe, abimisa libota na yo na kombo na nkolo Yesu. Nzambe bimisa libota na yo na prison ya monguna. Bimisa libota na yo na prison ya monguna. Kolo tobondeli na kombo na nkolo Yesu. Tobondeli na kombo na nkolo Yesu. Nzambe papa, longola Nzambe papa Seigneur, bato ngolo Nzambe papa Seigneur na stérilité. Bimisa Seigneur, libota na prison ya monguna. Bimisa Seigneur, libota na stérilité. Bimisa nkolo libota na yo. Oh nkolo, bimisa bango sala. Oh nkolo, libota na yo batelemi liboso na yo. Na butu na lelo, bimisa libota na yo na prison ya ba maladie. Nzambe papa, oh bazana ba maladie incurable. Nzambe délivre Seigneur ton peuple. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe tozobondela. Nzambe toboleli yo. Tozobondela. Kolo toleli liboso na yo Nzambe. Obimisa nkolo Seigneur. Libota na yo na prison ya maladie ezo déranger bango. Bimisa libota na yo. Longola ba maladie na bomoi na bango. Na kombo na nkolo Yesu. Oh libota na yo bazana ba maladie nkolo ezo déranger pa na bango. Kolo tobondeli. Nzambe bimisa libota na yo na prison ya maladie. Bimisa libota na yo na prison ya maladie. Ba maladie etika bomoi na bango. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Bimisa libota na yo Nzambe na prison ya maladie. Bimisa libota na yo nkolo na prison ya maladie. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe papa, bimisa libota na yo na prison ya ba maladie. Bimisa libota na yo na prison ya maladie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe bimisa libota na yo na prison ya maladie. Nzambe bimisa na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. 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 Bien-aimés, nous sommes toujours concentrés. Nous sommes dans la présence de Dieu. Alléluia. Tozobonde la Nzambe boye. Nzambe ayeba kolongola esprit ya pauvreté kati na bomoi na biso. Loba Nzambe longola pauvreté na vie na biso. Nzambe o bazoluka misala, Nzambe bazwa misala. Kolo longola pauvreté. Pesa misala na bato bazoluka misala. Parce que tu as dit dans ta parole, l'homme mangera la sueur de son front. Nkolo soki tozo salate, ndeni tozo vivre, soki tozo salate, comment est-ce que nous allons contribuer pour l'avancement de ton œuvre? Yango tozo bonde na Nzambe, alongo la pauvreté na libota. Nzambe apesa misala na bato ba luka misala na kombo na nkolo tobandi ko bondela. Alléluia nkolo. Nzambe to bondeli. Kolo tolingi to mona yo Nzambe. Na 10 jours à prière à Daniel oyo. Nzambe papa, olongo la pauvreté na libota na yo. Bato Nzambe bazo vivre la pauvreté, Nzambe longo la pauvreté. Kolo Seigneur, tozo bondela yo. Oh bazo luka misala, Nzambe pesa bango misala. Parce que tu as dit dans ta parole, l'homme mangera la sueur de son front. Yango tozo bondela yo nkolo. Pesa misala na bandeko ba luka misala. Pesa misala na kombo na nkolo Yesu. Tobondeli Nzambe papa, o pesa bandeko misala. Pesa bango misala na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Pesa bandeko misala na kombo na nkolo Yesu. Kolo tozobondela. Eke Nzambe pesa bandeko misala. Na le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe apesa kamisala. Pesa bandeko misala. Oh nkolo, enlève la pauvreté dans la vie de ton peuple. Enlève la pauvreté dans la vie de ton peuple. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Enlève la pauvreté dans la vie de ton peuple. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Nzambe papa, enlève la pauvreté dans la vie de ton peuple. Dans le nom puissant de Jésus. Pesa nkolo Nzambe papa bandeko no misala. Pesa bango misala. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa. Kolo tobeleli yo. Tobeleli yo. Enlève la pauvreté dans la vie de ton peuple. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci parce que tu es le Dieu qui assiste. Merci parce que tu es le Dieu qui soutient. Merci parce que tu es le Dieu qui amène à l'existence ce qui n'existe pas. Nzambe tobeleli yo. Enlève la pauvreté dans la vie de ton peuple. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Longo la pauvreté na libota Nzambe. Longo la pauvreté na libota.
Oh Nzambe malamu, Nzambe na bikamwa, longola pauvreté dans la vie de ton peuple, longola Nzambe pauvreté, pesa misala na kati na libota na yo, Nzambe o baluka misala, Nzambe pesa bango misala, na kombo na nkolo Yesu, papa tobeleli yo, tobeleli motote tobeleli yo, le Dieu qui ne suffit à jamais, kolo tolingi tomona yo, na 10 jours à Janel oyo, na 10 jours à Janel o Nzambe, yo eba Seigneur, kosalisa libota na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen, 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 amen. Bien-aimé, tozobondela susu boye. Na 10 jours à prière à Daniel tozobanda lombi. Tozoloba Nzambe, tozobebisa molimo nyonso ya torti. Oh yaka kokanga ngai na yeba ko avante se. Oh nyonso yaka ko retarder bomoi na ngai. Oh nyonso yaka ko retarder ba fei na ngai. Na 10 jours oyo Nzambe yeba ko bebisa molimo ya torti, molimo ya retardement. Eba ko kweya na pendant les 10 jours à d'année o Nzambe kweyisa molimo ya torti, molimo ya freinage, molimo ya retardement dans nos affaires. Tobandi ko bombe na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Seigneur, nous sommes en train de prier au nom de Jésus-Christ. Nzambe papa, lelo, yo Nzambe yokela biso mawa, molimo nyonso tu ya torti, o yaka ko retarder, Seigneur de tout puissant, Seigneur, ma vie, o yaka ko retarder libota na ngai, o yaka ko retarder ba faire na ngai, tozo bebisa yango, na kombo na nkolo Yesu. Seigneur, pendant ces 10 jours de l'année que nous allons commencer demain, molimo ya torti, molimo ya retardement, et quoi dans nos vies, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, quoi ça molimo ya torti dans nos vies, quoi ça molimo ya retardement dans nos vies, quoi ça Seigneur esprit wana ya torti, na kati na libota na yo, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu, kolo tobondeli, au nom puissant de Jésus le Seigneur, molimo ya torti, ebakotika libota na yo, molimo ya torti, ebakotika bomoi na biso, molimo ya torti, ebakotika nos vies, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Nzambe na nguya, tozobondela, longola nkolo Seigneur, tout esprit de freinage, tout esprit de freinage, tout esprit de retardement dans nos affaires, tout esprit de retardement dans nos plans, oh nos sous-plans tokolinga ko sala, molimo ya bako retarder biso, longola yango, na 10 jours à prière à Daniel to sala nkolo, longola esprit à retardement, na kombo na nkolo Yesu, longola esprit à retardement, dans nos vies, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, kolo tomo na loboko na yo, oh ya freinage, oh ya retardement, et nos sous-seigneurs retardement, et ti kalibota na yo, oh ya retardement, dans nos enfers, oh ya retardement, dans tout ce dont nous sommes en train de faire, kolo tozo baby sango, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu, Nzambe papa, oh salaka, sala Seigneur, pona tina lokumu na yo, alléluia, sala papa, pona tina lokumu na yo, sala, sala, alléluia, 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 alléluia. Tozobondela Nzambe, tozobondela Nzambe, loba Nzambe ya dodi, Nzambe adodi abikisaka, bayembi nzembo, Nzambe adodi abikisaka, alléluia, Nzambe adodi, Nzambe abikamwa, abikisaka, akangolaka, Nzambe adodi, Nzambe na bikamwa. Tozobondela Nzambe, toloba bo Nzambe, tozobondela yo. Bandeko nyonso baza na maladi, kolo partout dans le monde o baza na maladi, Nzambe adodi abikisaka, tozoloba Nzambe bikisa bango na ba maladi na bango. Nzambe longola Seigneur bango na ba maladi, parce que Dieu a envoyé son messager dans ce monde pour guérir les malades. Lokola yo Nzambe obikisaka, Nzambe adodi abikisaka, tozosenga lobiko na bato bazala ba maladi na kati na biso ndo tosangani awa, na o bazala ba maladi bazola na biso, et que la guérison accompagne bomoi na bango. Tobandi ko bondela Nzambe, oh nkolo, Nzambe Seigneur, de notre Père le prophète Emmanuel de Dieu abikisaka, nkolo tozobondela, obikisa nkolo, libota na o bazala ba maladi songolo, obikisa Seigneur,
Parce que Dieu Tout-Puissant, oh, bazala ba malade, nzambe tobeleli, au nom de notre Père. Le prophète demandait d'Odi, guéris, Seigneur, ton peuple. In the name of Jesus Christ. Tozobondela. Dieu t'a donné la puissance de guérir les malades. Seigneur, avec cette puissance, nous prions pour que la guérison puisse entrer dans la vie de mon frère, pour que la guérison puisse entrer dans la vie de ma soeur, puisque la guérison soit permanente dans leur vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na zobondela, na ba couple nkolo bazoluka guérison, bazo ba guérison na bango, na kombo na kolo Yesu. Kolo tobondeli, Nzambe papa, tikete guérison, écoute na bombo na bango, au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzamba dodi bikisa, Nzamba dodi abikisaka, Nzamba dodi Nzamba abikamwa, Nzambe tozana besoin bikamwa na yo, et se manifester dans la vie de ma soeur, tozana besoin bikamwa na yo, et se manifester dans la vie de mon frère, tozana besoin bikamwa na yo, et se manifester dans ba couple aux gens des problèmes, Seigneur, des types puissants de la maladie. Colo, Seigneur, donne-leur la guérison dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nous prions pour la guérison totale dans leur vie. Na kombo na kolo Yesu. Nzambe bikisa libota na yo. Nzambe bikisa libota na yo. Kolo, soki obikisi, Seigneur, lokume kozonge pa na yo. Nyangwana kolo, tolingi tomona lobiko, et se manifester na kati na couple yo. Kolo nzambe tozobondela. Au nom puissant de Jésus le Seigneur, et que Père, tu puisses guérir ces couples, na kombo na kolo Yesu, et que la guérison puisse entrer, Seigneur, dans leur vie. Père, souviens-toi de leurs offrandes, Seigneur. Père, ils contribuent pour l'avancement de ton œuvre. Voilà pourquoi nazobombe na kombo na kolo Yesu, et que l'obiko écoute na kati na couple na bango, et que l'obiko écoute na foyer na bango. In the name of Jesus Christ, kolo tobondeli. Nzambo abikisaka, nzamba dodi abikisaka, nzamba dodi nzamba abikamwa, kolo tolingi obikisa bango, tolingi nzamba obikisa bango, eke ba mona loboko na yo, bato ba mona la guérison totale dans leur vie, bato ba mona loboko na yo na kati na bomo na bango, na kombo na kolo Yesu, nzambe to bondeli, bikamwa na yo na kati na couple yo, tozo bondela, bikamwa na yo se manifester. Merci parce que tu es le Dieu qui écoute. Merci parce que tu es le Dieu qui soutient. Merci pour la guérison dans la vie de ces couples dans le nom puissant de Jésus. Kolo to bondeli, kolo to bondeli, lelo na butun kolo, to bondeli bobele guérison na yo, na kati na couple yo, to bele guérison na yo, na kati na couple yo, to bole guérison na yo, na kati na couple yo, na kombo na kolo Yesu, na kombo na kolo Yesu. Papa, merci pour la guérison dans les couples, dans le nom puissant de Jésus-Christ, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Kolo tobeleli, na kombo na kolo Yesu, nzambe na mawa, maona kati na couple yo, maona kati na couple yo, kolo yokela bango mawa, lokela bango mawa, yokela bango mawa, kotala mobunga na bango te nzambe, tobeleli yo nzambe, maona kati na couple yo nkolo, yekola bango mawa nzambe malam, yokela bango mawa, maona couple yo nkolo, tobeleli maona yo, maona kati na couple yo, na kombo na kolo Yesu. Papa, merci parce que tu es le Dieu qui écoute. Merci parce que tu es le Dieu qui écoute. Na kombo na kolo Yesu. Na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Nzambe na mawa. Nzambe na bikamwa. Alléluia. Merci. Au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé. Tozo bom de la lisusu boye. Toloba nzambe merci. Po yo guéri nzambe papa couple to bondeli. Le banzambe merci parce que tu koyemba nzamba dodi abikisaka. Toyebi koyemba nzamba dodi akangula. Toyebi koyemba nzamba dodi abikisaka ba maladie. Eza mission nzamba pesa ye. Il a le don de la guérison. Yango to bondeli nzambe loba nzambe merci pour la guérison oyo pesi na kati na couple oyo. Loba ka nzambe merci. Biso nito bandiko bondela loba nzambe merci. Merci pour la guérison que tu as donné dans ce couple. Merci pour la guérison que tu as donné dans ce couple dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo to bondelio. Merci pour la guérison dans la vie de ce couple papa. Na kombo na kolo Yesu. Nzambe merci. Merci pour la guérison. Merci pour la guérison. Na kombo na kolo Yesu. Na kombo na kolo Yesu. Merci pour la guérison dans leur vie. Merci pour la guérison dans leur vie. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe malam.
nzambe na bikamwa, nzambe alongaka, nzambe abongwani te. Topesi yo merci, topesi yo merci. Merci pour kangoli, merci pour bikisi, merci pour guérir bato na ba maladie. Merci papa parce que longoli bato nzambe na esprit a torti. Merci oya retardement nkolo, obimisi na libota na yo. Oh nkolo, yo bimisi libota na ona prison. Topesi yo merci. Merci oh noso sana bomo na biso na kombo na nkolo Yesu. Kombo kumbama, kolo neto lama, to neto libo nzambe na yo, to neto libo nzambe na yo, to neto libo nzambe na yo, yango to kumisi kombo na yo kumbama, kombo na yo neto lama, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Merci pour na bolingo na yo. Merci pour na bolingo na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, kolo yo kumisama, neto lama, na kombo na nkolo Yesu. Tikete kwembo masanzo le zongo mboka yo. Au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Topesi yo merci. Dans le nom de Jésus le Seigneur. Dans le nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi les comparables. Gloire à toi l'agneau. Gloire à toi le Dieu qui assiste. Gloire à toi le souverain sacrificateur. Merci. Osamo Bateli. Sois glorifié. Sois élevé. In the name of Jesus Christ. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Bien-aimé. Tozo bom de la pona kit na biso ya dimanche ezoya. Toloba nzambe na bomoi. Tozo bom de la yo nzambe oyeba kotinda ko batu baya sous davantage kokuta na ensemble toyeba ko prier ensemble. Et que le boko na nzambe continue à se manifester dans notre kit de Citadelle se fait ici en Angleterre. Nzambe a tchaloboko na a continué ko tchaloboko na. Et que pendant les 10 jours à Daniel Oyo, to vivre ba merveille parmi nous. Et que le boko na nzambe se manifester. C'est là où les gens se rassemblent, c'est là où Dieu envoie ses bénédictions. Et que Nzamba va révéler milimo ya bato. Ba yana continent temple. Te prier ensemble pendant les 10 jours de Daniel. Parce que la gloire de Dieu est que kita poso kita déjà. Te badi ko bonde na komo na kolo Yesu. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ, Père. Tozotika notre prière de dimanche entre tes saintes mains. Père, nous prions au Seigneur. Et lorsque nous sommes unis ensemble, c'est là où toi tu verses tes bénédictions. Et que Dieu, tu puisses renouveler l'intelligence de ton peuple. À comprendre que l'endroit où nous venons, c'est pour t'élever. L'endroit où nous venons, c'est pour recevoir quelque chose venant de ta part. Et que pendant les 10 jours de Daniel qui commencent demain, et que Dieu puisse, Seigneur, être avec nous. Et que Dieu puisse nous accompagner à être avec lui. Et que Dieu puisse nous accompagner à marcher avec lui. Et que Dieu puisse nous accompagner à recevoir ce dons que nous sommes en train de chercher. Et que Dieu puisse nous accompagner à vivre la tête haute. Et que Dieu puisse nous accompagner à marcher avec lui. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Lobanzambe, merci. Merci, oh Père, parce que tu vas encore toucher le cœur de ton peuple, à venir nous rejoindre pour que nous puissions, Papa, recevoir, Seigneur, les bénédictions venant de ta part et que ta présence est à la manifeste à chaque fois. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. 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 Amen, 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 amen. Bien-aimé, tozobomde la supu na bandeko mo basenga eke nzambe ayeba kosimba mitema ba chef na bango na misala parce qu'il travaille le dimanche. Bayeba kosunga bango bazwaka pe off dimanche pona koyaka na etonga to bandiko bonde na pona nzambe asimba mitema bandeko na bango ba chef na bango wana bapesa bango pe off dimanche po bayaka ko rejoindre biso dimanche na prière to bandiko bonde la Père au nom de Jésus-Christ. Je suis en train de recommander mon frère qui avait, Seigneur, donné les requêtes, en fait, Seigneur, que tu puisses toucher le cœur de leur chef. Et que Nzambe, Papa, Seigneur, offre le dimanche pour qu'ils puissent venir, Seigneur, dans l'assemblée, Seigneur, te louer. Nzambe tozobondela. Yo bongo la kamakambo. Nzambe simba mitema nkolo Nzambe. Yabato bazo kamba bango na misala nkolo. En fait, Seigneur, que lorsqu'il va demander au Père, et que Nzambe bazwaka pe offre le dimanche pour qu'ils puissent venir, Seigneur, prier ensemble avec nous dans la prière. Kolo nangu yanko na bikamo.
et que la volonté, Père, Seigneur, qu'ils ont. Nzambe papa, tikete nzambe bakokokisa Seigneur pour ça wana. Nzambe papa, Seigneur, mayeba kozaka pe off dimanche pour qu'ils puissent venir nous rejoindre, Seigneur, dans la citadelle se fait. Dans le nom puissant de Jésus. Les dieux qui changent, les dieux qui touchent les cœurs de les chefs, touchent les cœurs. Nakombo nankolo Yesu. Papa to kumisio to neto lio. Nakombo nankolo Yesu. Et que mana nzambe papa se manifeste. Donne-leur papa Seigneur. C'est donc qu'ils sont en train de chercher. Nakombo nankolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Bien-aimé, tozobonde la pour notre Père le prophète Emmanuel Dodi. Et que Nzambe lorsqu'akobanda kotelema lobi pour la prière à Daniel O, et que Nzamba azala na ye, et que ba miracle ba ko accompagner, parce que la Bible déclare les miracles qui accompagneront ces dons que nous avons crié, Père, et que ba démon ba ko quitter libota, et que Nzambe aïba kosala et que aïba kokangola libota na ye pendant ces 12 jours à Daniel. Nzamba pesa ye makasi, sagesse et intelligence. Na kombo na nkolo yesu bandi kobondela. Père, au nom de Jésus-Christ, tozotika mosakoli prophète Emmanuel Dodi na maboko na yo. Nzambe tobondeli. In the name of Jesus Christ. Kolo Seigneur, tikete Nzambe. Et que demain, tant azotelema Seigneur pour commencer, Seigneur, les premiers jours de 10 jours de Daniel. Kolo Zanaye. Dès le début jusqu'à la fin. Oyeba kotondisa ye na nguya makasi. Ayeba ko délivrer libota la ye. Et que toutes les paroles qui sortira de sa bouche, ezala une parole que bako bénir libota la yo. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci papa pour la force de la parole Seigneur que tu lui as donné. Merci pour les messages kolo oyo pesakiye. Pour ayeba ko kango la Seigneur de tu puissant l'humanité tout entière. Les bonnes nouvelles de la paix. Merci papa. Kolo Nzambe. Tikete Nzambe azala toujours la tête non la queue. Et que nkolo batela ye. Santé malamu ezala permanent na kati na bomoi na ye. Prospérité ezala permanent na bomoi na ye. Et que le bonheur et la grâce et accompagner vie na ye tout au long de sa vie. Nzamba mona loboko na yo. A vivre ba merveille na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Papa, merci parce que tu es notre Dieu. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Bien-aimé, tokomi na suka. Tozopesa malobe pa à notre sœur Philo pour na ba communiquer. Amen. Merci papa pour la parole. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Pour la présence de tout un chacun ce soir. Tosepeli mpe tokumisi nzambe tata ndenge apermettre lisusu tokutana elongo mpona kokumisa mpe kosanzola ye mpe kobimisa mitema na biso liboso na ye. Na yango ndenge touti koyoka priere na biso ya Daniel ezobanda deja lobi. Bandeko ya ngai butu ya lelo tokota losambo lisusu tokontinue kaka kozala na etada ya priere mpo ete nzambe apesa biso makasi mpe sante malamu mpo ete priere na biso ya 10 jours ya Daniel eleka malamu kaka ndenge papa alobi toloba longola nzambe alongola biso esprit ya lenteur alongola biso esprit ya torti ya distraction ezala pembeni na biso te mpo ete tozala vraiment focus mpo priere na biso eleka malamu tokima oyo ezali ya masumu mpo ete nyonso ezala malamu eleka malamu parce que priere ya Daniel c'est une prière sacerdotale oyo ezosenga vraiment sanctification mpe purification toyebi ete tokomi deja balevi na ndenge papa ateyaki mosakoli ateyaki tokoti deja na deuxième porte tokomi balevi levi veut dire nzambe azo accompagne biso alors eza deja assurance moko monene mpo ete toyebi te nzambe tata aza deja wana aza koaccompagne biso mpo ete priere na biso eleka malamu natiaki deja na kati ya groupe rubrique ya baconseil ya koyeba ndenge nini kolia eloko nini koevite na eloko nini kolia na oyo ya kolia te me mai tozomela mai à tout moment et puis jeune yango ozolia na yo aire nyonso soki omoni oza na question pasteur bienvenu azali nga mpe nazali bokoki kobenga mpona kotuna baéclaircissement au cas où il y a un souci ou un problème ozokoka te on va passer le message au prophète ye siko akopesa instruction akoyeba eloko nini akoki koyebisa yo en particulier osala soki omoni ke ozokoka te ok
kozwa décision moko personnelle te. Il faisait toujours décision où ils ont accompagné na banganga nzambe, pasteur na biso papa bienvenue azali, ako passer message par le prophète, bakoye bandenge nini ko conseiller biso soki omoni ko kokite. Mais kosala makambo na ndenge na yo moko te. Parce que c'est une prière sacerdotale, il faut tolanda ba instruction divine na ba instruction mosakoli ndenge ezopesama. Lobi déjà kilte banda de 16h30 à 19h30. Tozala wana scotché tolanda parce que ba révélation na ba instruction et puis la bénédiction mususu tokozwango kaka ndenge tozolandela kilte wana. Donc tozala wana pona kolanda. Et puis n'oublions pas ndenge pe touti kobondela pona culte na biso ya dimanche. En tout cas totia pe na lusambo ete nzambe tata abatela biso apesa biso pe makasi po toya kokuta na susu elongo dimanche pona kotombola lisusu po nzambe na ye ensemble. Yango nde ezalaki communiquer na biso pona lelo. Le reste de communiquer tokozwango dimanche na culte du Seigneur tant Torokutana. Merci beaucoup pour la participation à tout un chacun et merci encore une fois papa pour la parole. Amen. Merci. Tozo sala prière na biso belle confession de soi, bozo répéter après ngai. Merci Seigneur de ton amour et de ta bonté. Merci Seigneur de ton amour et de ta bonté. J'invite Jésus les chemins. J'invite Jésus les chemins. Viens Jésus le Christ. Viens Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je renie la parole prononcée par ignorance. Je renie la parole prononcée par ignorance. Je demande pardon pour mes péchés. Je demande pardon pour mes péchés. Pour ceux de mes parents. Pour ceux de mes parents. De mes grands-parents. De mes grands-parents. Et de mes arrière-grands-parents. Je confesse le Seigneur Jésus mon Sauveur. Je confesse le Seigneur Jésus mon Sauveur. Je recommande mon corps au Seigneur Jésus. Je recommande mon corps au Seigneur Jésus. Je recommande mon sang au Seigneur Dieu. Je recommande mon sang au Seigneur Dieu. Je recommande mon âme au Seigneur mon Dieu. Je recommande mon âme au Seigneur mon Dieu. Je recommande mon cœur au Seigneur notre Dieu. Je recommande mon cœur au Seigneur notre Dieu. Je recommande mon esprit au Seigneur Dieu éternel. Je recommande mon esprit au Seigneur Dieu éternel. Je confie mon souffle de vie. Je confie mon souffle de vie. Mes veines. Mes artères. Mes nerfs. Mes os. Ma peau. Mon cerveau. Et ma moelle au Seigneur mon Dieu protecteur. Et ma moelle au Seigneur mon Dieu protecteur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel et sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonnez-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Amen. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Amen. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Amen. Amen. Heureux les débonnés, car ils hériteront la terre. Amen. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Amen. Amen. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Amen. Amen. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Amen. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen.
Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous tout sort de mal à cause de moi. Amen. Alléluia. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Amen. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Amen. Que l'Éternel fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Amen. Amen. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Amen. Amen. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Amen. Merci. Amen. Merci. Merci, Papa. Merci.